Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Yabetenge Yabila Kene Bisisu Biwavanado Mambu Mangiza Zimando Biwavanado Yabetenge Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Mambu Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Mambu Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Mangiza Zimandomezo Yabila Kene Bisisu Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo Biwavanado Yabetenge Mambu Mangiza Zimandomezo
biwavana mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do yabetenge mangu mandomezo yabila kende bisisu biwavana do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu biwavana do yabetenge mangu mangiza yabila kende bisisu do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu do yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila kende bisisu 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 yabetenge mangu mangiza zimandomezo yabila k
bisisu biwavanalo yabetenge mambo manginza ngomenzo yabila bisisu biwavanalo yabetenge mambo yabila kene bisisu biwavanalo yabetenge mambo mangomenzo yabila kene bisisu biwavanalo yabetenge mambo manginza zimangomenzo yabila bisisu biwavanalo mambo manginza yabila kene
ikolo bombanga ikolo mwinda mwayo bongengela mai amate moyini atelemelinga olopango nayo mwinda mwayo bombanga ikolo olopa simbanga ikolo moyini elemelinga bombanga olopango nayo mwinda mwayo ikolo bombanga ikolo mwinda mwayo bongengela ngai simbanga ikolo moyini atelemelinga ikolo olopango nayo mwinda mwayo bombanga ikolo olopango nayo ikolo bombanga ikolo mwayo mongenge ngai Yantikila yifwe wikini kazizi olonga yovende o Yesu wauka Inangolo ketu ya kwame wawatumwa kwase Alleluia Mfumu Yesu Alleluia kwange Alleluia kwase Alleluia Mfumu Yesu Alleluia Alleluia kwange wawatumwa kwase Alleluia Mfumu Yesu Alleluia kwange Satana mwamuta efumufupisa endo kikatambule yeukatulakyo mwamu kukulombele Satana mwamuta efumufupisa endo kikatambule yeukatulakyo mwamuta
Na kombo tata mwana pe molimo siza azoko yeba susu ndelite kende kokuta ye kuna na po Yakani
Sambuka Sambuka
otakala emonani te tala pasi eumelaka kasi bisengo ntango moke natatalela biso likambo yo ozwi ya bana na yo ya pasi fongolela biso po totonga yeluselemi mondela mpe mikakatano ya motindo na motindo eleki mingi kasi tozangi kozwi tozamela biso tozangi eloko te kokatela biso likambo yo yozamela biso tozangi eloko te kokatela biso likambo yo tata kala mingi okopasi eleki mikakatano mpe kozamba eumeli kimia mpe esengo utakala emonani te tala pasi eumelaka kasi bisengo ntango moke tatatalela biso likambo yo kozwi ya bana na yo ya pasi fongolela biso po totonga yeluselemi mobela mpe mikakatano ya motindo na motindo eleki mingi kasi tozangi kozwi yozambe na biso yozangi eloko te kokatela biso likambo yo yozambe na biso yozangi eloko te kokatela biso likambo yo na mosolo nde toliaka tolapelaka na yango tokosungama bomba bamindele batunaki yo yo moto ozangi mbongo ndenge nini okotonga lingomba kasi oyanolelaki bango mbongo nanga nde bato nanga mokolo ezali bokomonango tata fongolela biso kototongela yo koleka tata fongolela biso tozala na kozwi kototongela yo koleka mosolo nde toliaka tolatelaka na yango tokosungama bota mpe kotonga lingomba bamindele batunaki yo yo moto ozangi mbongo ndenge nini okotonga lingomba kasi oyanolelaki bango mbongo nanga nde bato nanga mokolo ezali bokomonango tata fongolela bana na yo tala yo koleka tata fongolela biso tozala na kozwi kototongela yo koleka
Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu to komisika boye na libondeli ya intercession to zali na baye oyo baponami po ete bakoka kolelela biso epai ya tata Molimo Santu libondeli ya pasi toyebi na bolamu ete na mokili na biso tozali na kimia te. Afrique mobimba ezali na kimia te, mokili mobimba pe ezali na kimia te. Nde ba ambassadeur misato oyo baponami pona mokolo mwa lelo to sengi na mama Rebecca Manzambi ya Sud Kivu okoka koleka liboso. To sengi na mama Isabelle Kindanda ya Angola oleka liboso. Nde papa révérend Elebe Kapalai okoka pe koleka liboso. Nzambi ankenda ungwa mubo kangena kwange kungwirikina Sambu kya metambula. Ombi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Simoki Mbangu Kiangani. Mungu Baba yetu, mfalme wa amani, tunakushukuru, tunasema asanti Papa. Kwa mapendo makubwa Baba, ulitulinda katika mwaka mzima ya 2025. Tunafika tena tariki ya leo, tariki 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka makubwa. Baba, tunasema sifa na shukrani. Mungu wetu, sisi watoto wako Baba, mbele ya kuita jina lako Papa, tunapiga magoti chini ya miguu yenu Mungu Roho Mtakatifu. Tunashusha uso wetu Mungu kwa kuomba toba na dhambi na makosa tulitenda katika mwaka mzima Papa. Baba, utusamehe na kuturumia kwa yote tulitenda katika mwaka mzima Mungu Roho Mtakatifu Papa. Sisi ni watoto wako Baba, ulitumba kwa mfano wako na kwa sura yako Mungu. Utusamehe kwa yote tulitukosa katika mwaka mzima Papa Simoki Mbangu Kiangani. Mungu wetu uko Mungu Baba, upewe sifa. Ulitupatia sai ya maombi ya shida. Ulijua tuko na shida katika dunia, tuko na magumu, tuko na mateso. Baba, tunakuita kipindi cha sasa Baba, sikiliza shida zetu, sikiliza kilio yetu Baba, sikiliza ombi letu Mungu wetu Baba Simoki Mbangu Kiangani. Baba, sisi ni watoto wako wa este Papa. Baba, asema Kongo ni nyumba yako Mungu Roho Mtakatifu. Na sisi watoto wa este tunasema este ni mlango ya nyumba yako Mungu. Ona milango yako Baba, Nord Kivu na Sud Kivu ilishabomolewa Mungu wetu. Nyumba yako inabakia wazi Papa. Baba, tunakosa makimbilio. Tunakosa ingine mlango ya kutia ndani ya nyumba Mungu Roho Mtakatifu, tunabakia wazi. Baba, tunalia, tunasema Baba, tunapanda mlima mtakatifu. Tunakuya mbele yako Mungu, ututilie ngine mlango Baba.
Nord Kivu na Sud Kivu ni entre na sorte baba Simon Kimbangu Kiangani. Ni mulango ya kuingia na ni mulango ya kutokea baba, tengeneza baba Simon Kimbangu Kiangani. Baba tunasumbuka tunateseka na papa. Kuya huku kwako na kuwa shida na kuwa nguvu baba. Wajirani wanafunga mipaka ya nchi. Tutapita wapi papa? Baba tunajitahidi tunatesekana, tujitese tu twende kwa Mungu wetu. Baba twende tulie mbele yako baba, tulifika baba salama, ulituchunga njiani. Magumu ilikuwa matatizo baba, kino kutuachilia baba. Tulishukuru tunasema asante, tunafika mbele yako Mungu wetu. Baba tunakuomba tengeneza este papa. Ona materitoire zote baba zimefungwa. Tunakuwa katikati baba. Hatutakimbilia kuvilima papa, wanajaa kule. Tukishuka huku kubonde maji iko, tutakimbilia wapi baba? Tunakuwa bloke papa. Ona territoire ya Uvira na Fizi baba inazingatiwa baba. Watoto wako baba wanakuwa katikati. Hatuna makimbilio baba, tunakimbilia kwako Mungu wetu. Baba utusamee baba, samee wazazi wetu. Usamee na sisi watoto papa. Usamee na watoto wetu na wejukulu baba. Utusamee kwa wote tuko tunaokosea papa. Tutengeneze na shie Sud Kivu papa, tunateseka na Mungu wetu, tuone huruma papa. Baba unatupatia kazi kubwa ya kujenga Yerusalemu baba. Tutajenga namna gani mvita papa? Tunakosa gisi ya kwenda kwa territoire baba. Njia zote zimefungwa baba, tunakuwa kama watumwa. Tunarudia tena utumwa papa. Mungu tutoshe katika utumwa papa Simon Kimbangu Kiangani baba. Baba tengeneza este papa, utone huruma Mungu wetu papa Simon Kimbangu Kiangani Mungu wetu. Baba napiganishia kwa watoto wake baba. Ona tunakimbilia mbele yako baba. Utupokee baba. Utupokee papa Simon papa. Tutengeneze nchi papa. Tengeneza Kongo yote nzima baba, tuletea katika mikono yako we Mungu. Ulisema hakuna hata mtu mmoja atakamata hata kipande ya nchi yako papa. Ona wanavamia este yetu papa Simon Kimbangu Kiangani. Uko Mungu baba. Ulipata mateso juu ya nchi papa Simon Kimbangu Kiangani. Baba gomboa nchi yako Mungu. Leta amani kimya na usalama katika nchi yetu papa. Leta kimya na usalama katika maprovince zetu zote, materitoire, vijiji vyote papa. Leta kimya na usalama yako Mungu, tunakuomba papa Simon Kimbangu Kiangani. Baba una sisi watoto wako reki wa Sud Kivu papa. Tunalia mbele yako baba. Ni watoto wadogo, ni wanafunzi papa. Wanani wanatupatia papa sadaka. Wanani wanatupatia cotisation, ni wazazi. Ona wazazi hawana makazi papa Simon. Hakuna makazi papa Sud Kivu, hakuna makazi baba. Wamefunga makazi zote baba. Fungulia wazazi baba, watusaidie baba katika kazi yako baba. Sisi ni watoto wadogo baba, ni wanafunzi papa. Tunakuomba bariki wazazi wetu Mungu. Uwanyanganyie kushoto baba, uwanyanganyie kuume baba, watusaidie katika kazi unatupatia papa. Sisi watoto wako reki papa Simon Kimbangu Kiangani. Mungu wetu, Mungu wa huruma baba. Tunakuomba Mungu Roho Mtakatifu, utubariki sisi wote wenye kuongoza watoto wako reki dunia mzima. Baba kazi ni nguvu, lakini wewe pekee utatuwezesha Mungu Roho Mtakatifu. Utupatie maele, utupatie kimya, utupatie usalama, utupatie mapendo ya kutumika kazi yako baba. Kama tuko umoja, kazi yako itaenda mbele Mungu. Asante Mungu wetu, atusabu jenese yetu papa. Ni wewe pekee ulichagulaka wajene kama utatumika nao Mungu. Ona wajene baba, shetani kwa wasambaza. Kusanyisha watoto wako wajene baba. Wale watatembeza nchi ya kesho, watatembeza kanisa lako la Roho Mtakatifu baba. Wabariki, wachunge, wafunike neema yako takatifu, shetani asiwakokote papa Simon Kimbangu Kiangani. Uwapatie maisha nzuri, wenye kutamani kuoa oe, wenye kutamani kuolewa olewe papa Simon Kimbangu Kiangani. Tunatia jenesi mikononi mwako.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante Papa. Kwa data ya leo tena Mungu, tukifika tena kwa data ya leo tariki 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2027, utasema sifa na shukrani kwako Papa. Utufungulie njia Baba, tulikia katika njia ya magumu. Walisema mpite, lakini kurudi msirudi tena kwa njia. Tutapita wapi Papa Simoki Mbangu Kiangani? Baba tunakuomba fungula njia. Tulikia salama tena turudie salama, Mungu Roho Mtakatifu. Baba tunakuomba Mungu, sema kwa sauti kubwa Mungu wetu, shimamisha bendera yako ya ushindi, dunia ipate kuwa kimya, tawali wako apate kufurahi, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba Simoki Mbangu Kiangani. Yesu mwana Davidi, monoidi langa dingala kiuto banga mesoma fwa ya mona fina maisu wiza wakya nzisa mona ipo fameso kimonanga ko Yesu mwe sado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Papá Simoki Mbangu Kiangani, Espírito Santo. Primeiramente, Pai, pedimos perdão por tudo enquanto temos feito. Temos caído de várias maneiras, Pai, perdoa-nos. Vivemos nesse mundo onde somos propensos a cair em minuto. Papá Simoki Mbangu Kiangani, viemos entregar a nossas nas tuas santas mãos. Pai, agradecemos imenso. O Senhor nos protegeu, Pai. Dormimos, acordamos porque o Senhor esteve conosco. Papá Simoki Mbangu Kiangani, reconhecemos que dormir é a nossa vontade, mas acordar, Pai, é do Senhor. Papá, muitos tiveram desejo de aqui chegar, mas não conseguiram, Pai. Nós chegamos, agradecemos o facto. Papá, cada oração tem o seu objetivo. Esta é a oração dos enfermos, Pai. Viemos chorar para o mundo inteiro. Quem somos nós, Pai? Não vamos mostrar o mundo porque o Senhor é o Deus, é o dono de tudo, Papá. Só viemos aqui chorar mais uma vez o nosso sofrimento. Papá, entregamos nossas preocupações nas tuas santas mãos. Pai, está a ver como é que estamos a andar, Papá Simoki Mbangu Kiangani. Falta de paz, falta de sossego, a sorte, Papá, não temos. Pai Santo, falando da tua juventude, Pai, estão na perdição, principalmente aqueles que estão escolhidos, os seus filhos que levam o seu nome de quimbanguismo. Papá Simoki Mbangu Kiangani, pedimos que o Senhor seja o intercessor. Pedimos que evangelize os seus filhos. Afaste-los de pessoas más, Papá. Papá, nossa estância aqui em Camba, Nova Jerusalém, Pai, entregamos nas tuas santas mãos. Viemos com as nossas preocupações, com as nossas doenças, Pai. Pedimos que o Senhor possa nos lavar, limpa-nos, Papá, para que voltamos onde nós saímos sãos, Papá, e continuemos a fazer o teu santo trabalho, Pai Santo. Entregamos a família que deixamos, Pai, nas suas mãos. A bênção que reina em todos nós, desde agora e para sempre, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Envuluzi
kwange twizidi dowiza watuvuluza evuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi mao tongeyezeyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko enza mpanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi mao tongeyezeyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko enza mpanga kwanda yena. Nkomo na Nzambe tata mwana tata Molimo Santu. Nzambe yo zali tata na bolingo tona boboto pe ngolo ezali epai na yo. Tata Kimbangu yo zali ya bomoi kati na yo papa Kisolokele papa Dialongana tata Diangena Kuntima ba Sainte Trinité bozali ya bomoi. Mama Marie Mwilo Kiawanga molobeli na biso na tango nyonso ya pasi yo pozali ya bomoi. Tata Kimbangu yo lobaki ete yo kobotama na 1918 tomoni yo tozongisi matoni papa Diakena. Olobaki ete okozongela biso na mokolo yo kotika nzoto na yo na kati na mokili oyo. Le 12 octobre 1951, yo mpozali kati na biso lelo ya bomoi papa Simon Kimbangu Kiangani 100% moto kati na biso batu na satango yo kelaki no elilingi na yo mei e 100% Nzambe Molimo oyo azalaka ope azali pe akozala bikeke na bikeke sanzola makomisama tata ma bolongo na biso manso ekumbameli yo po yo ozali ya bomoi. Papa makambo mibale mokili bazali nango posa koyeba ya likambo ya liboso Nzambe ya solo azali wapi awa mokili ekoti na turbulence ya makasi oyo akoki kopesela biso kimia. Le 3 octobre na 2011 tango ezalaki révision ya jugement na yo papa Kimbangu tango bapesi yo copie ya jugement révisé na yo ete yo ozali libre désormais bakase jugement ya conseil de guerre ya ex-Tisville na 1921 le 3 octobre tango kaka yo simbi jugement wana na likolo na kati na moi couronne salami yango emonisa biete Nzambe azalaka pe azali alpha et omega Nzambe ya solo e mokili mobimba bayebe ete tokoti na tango ya tata Molimo Santu mokili mobimba sasa ye pe ezali na maboko na yo banso bayebe ete yo nde tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe ya kati ya bomoi kati na biso batu na 105 ans oyo yo banaki mosala na yo tokomi na 2026 mokonzi ya mboka pe asakoli nkamba Yelusaleme na sika mboka Mosantu na Psaume chapitre 29 verset 9 elobami ete na ndako na Yawe monso ezali koganga ete nkembo na ndako na Yawe temple yango etomani monso epesabeli biso ezala ndako na bakonzi ezala nzete na voile bokonzi ezali na yo ezala mai na sima Yelusaleme na sika yango ezali kotomama. Deuxième solution était nkamba yango nde Yelusaleme na sika boyo bazali na kati na nkamba bazali ba centre boyo nyonso bazali na nkamba bazali ba instrument ya nkembo ya Nzambe oyo azali nkoko oyo azali pe ya kozala bikeke nyonso na yo bongo soki batuni na 54e anniversaire
oyo ya retraite oyo mpe ya création ndenge biso tozali nango na koreki bana basengaki nini tosenge na yo papa na 105e mois oyo ya anniversaire ya lingomba monso ezali kozalisama ya sika biso tosenge na yo bonsomi ya molimo papa po tozongisa moto mwindo na esika na ye ya yambo na mboka ya sika na paradis terrestre tosenge mpe na yo papa opangwisa mpisoli na kati na miso na biso opesa biso kimia moto mwindo azwa invention to bana kosala mayeyo lakaki biso na 3 quarts mpo ete tozala monkondo te kasi moto na yambo motu e mabota manso ya mokili mobimba bamata na nkamba Yerusalemu na sika to ya mabango tolakisa bango ete nzambe na biso tata Simoki Mbangu Kianga yango nde biso tosengi na bolingo mpe nkemo ya bino misato abole na nkomo na tata mwana tata molio mosantu amen Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu sika boye tokomi na tango tokozwaka makabo nde na ntina wana tobengi papa révérend Lumanu Masamba okoka koleka mpona bozwi bakabo. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na elekwa kozwa makabo na bongo tosengi batata na bamama selo toleka liboso po tosala mosala elongo.
esengi na baresponsable nyonso ya koreki na baniveau nyonso tobima na lombango sikoyo tokende na esika ya mise esengami na baresponsable ya koreki na baniveau nyonso tobima na lombango tokende esika ya mise pour une communication très importante. Merci.
Tusamba. Mungu mbwase mwana etata mwanda velela. Fumutu futuli matondo ye matondo. Kadizo la kwa kuna kwa kunene mubetu. Inge zeizingu kya mwana kumosi mosi. Budi abambu kulwa moyo kwa mosi mosi mubeto. Twakuikila munge nzambi se mwana etata mwanda velela. Nsikulukusuza kuvoka tuizingi moko mbamba kuvinga kya mbwa bananuko. Ikuma butulweki mulokula kya nkailwa ngenda. Isielo bya kubizunga ne muna bana bako. Mundu bonso buna buwankabidi lambu dikoko mulonga lyaku mbasi mutula nkailwa ngenda. Butambula myo tambula mbentima myeto. Kiese kia kukitukisanga nsambu kwa beto. Banzila mwana kumosi mosi. Ndio na bambukidi moyo mudiodio. Bankakambe nsatuzena. Kansi mukondwa kwa mbakulu. Kabalendele utuvuka kufunda di mosi. Tusakumunulwaku luenda ulutidi mbasi vondangu zilanda tovangila mpe ulutidi. Nsambu eluvuva mutulombele. Vimbi watoe wa mwanda mukumbwa se mwana etata mwanda velela. Amen.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokosimba lisusu mokanda na tata nzambe sika boye tokotanga na mokanda na psaume 32 premier kino na 4e. Esengo na ye oyo alimbisami na mabunga na ye, ye oyo masumu na ye majipami. Esengo na ye oyo Yawe atangeli ye mabe te, pe ye oyo ajangi lokuta na molimo na ye. Wana nayebisaki bokeseni na ngai te, nzoto na ngai ebebaki, mpo na konguluma na ngai mokolo mobimba. Po ete loboko na yo ezalaki na bojito likolo na ngai, na moi na butu. Mai na nzoto na ngai ekaukaki lokola na ntango makasi, na kombo na tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Totelema tobondela. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yo Nzambe, Yo Nzambe nanga, Yo Nzambe 2, 3. Yo Nzambe, Yo Nzambe nanga, mozalisi wanga, osana ngai nasalela yo kinosuka. Tala Satana, tango iso aose, akobundisa kanga, na pasi omonaka salisanga. Yo Nzambe, Yo Nzambe nanga, mozalisi wanga, posana ngai nasalela yo kinosuka. Tala Satana, tango iso aose, akobundisa kanga, na pasi omonaka salisanga. Nzambe yokela ngai mwana na yo, posana salela yo mikakatano mileki. Yo Nzambe yokela ngai ngana bungaki, lelo nazonge paina yo yokelanga. Yo Nzambe yokelanga ngana bungaki, lelo nazonge paina yo yokelanga. Nzambe yokela ngai mwana na yo, posana salela yo mikakatano mileki. Yo Nzambe yokela ngai ngana bungaki, lelo nazonge paina yo yokelanga. Yo Nzambe yokelanga ngana bungaki, lelo nazonge paina yo yokelanga.
Nde parti ya liboso esili totiki nzela na papa modérateur aya po na suite ya programme. na kombo tata mwana pe molimo mosanto lelo ezali bongo deuxième journée ya ba festivité na biso ya 54e anniversaire ya retraite spirituelle pe ya Koreki. Tokoti losambo tolandi biso banso motei moto atei biso ezali bongo mama révérende Nancy Lukoka Ngola ya zali bongo moko ya bana ya Koreki pe présidente honoraire ya Afki na niveau national na RDC. Atangeli biso mikanda miye, mukanda ya mibeko na Exode 21 jusqu'à 17. Atangeli biso les 12 préceptes ya lingomba pe ayeko sukisa na mukanda ya Psaume 32 1 à 4. Lelo ezali deuxième journée ndenge touti koloba programme ezali surchargé. Na yango esengami na biso banso bana ya Koreki
et tozala concentré na programme, tozala na ba divagation te. Programme na biso soki tobimi libanda tozala na honneur ya tata mokonzi abule, sima ya honneur exercice ya MSSK, sima ya exercice opération 3000 francs ya misala. Nde sima ya opération 3000 francs toza na opération $1 ya mintinu. Toyebi biso banso tata mokonzi abule apesa biso mukumba ya mintinu. Mintinu nanu esila te. Atako toza na ba misala musu tozo sala tobosana te ete mintinu esili nanu te. Yango wana mbela epesami na biso banso bana ya koreki. Tangu tokobima libanda après 3000 ya misala sala effort kozanga kotia loboko na sani ya mintinu te $1 na mwana nyonso ya koreki. Sima yango tokozala na défilé ya remise ya bakado. Nde esika wana mwa désordre tangu msu esalamaka défilé okomona to respectaka ordre ya défilé te. Ne sengami na biso to respecte ordre ndenge epesameli. To bongisa deja bakado na biso ezala na nzinga po ete retard ezala te. Ordre na biso ya défilé ekozala boye. Na liboso en tête numéro 1 ekozala retraite. Ba responsable nyonso ya retraite kula toza na premier groupe et puis na bana ya retraite nyonso bao bakota retraite. Après retraite ekozala bongo direction générale elongo na ba invité na biso de marque na ba invité nyonso oyo ba bengami. Sima na bango ekozala ba époux na ba épouse ya koreki. Donc boza na 3e position. Na 4e position ekozala bana ya koreki lisanga ya ASK. 5e position ekozala Angola, Comité national Luanda Uiji Mbanza Congo Kabinda. 6e position ekozala RDC. Na RDC kuna toza na Chorale Mère na ba section na ye nyonso ba commune na ba section ya Kinshasa, elandi na Grand Katanga, elandi na Bandundu, elandi na Grand Kasai, elandi na Congo Central, Matadi, Cataract, Lokaya, Boma, Bas-Fleuve, nde autre province ya RDC o batangami awa te o bazali nde boye kosukisa. Sima ya RDC ekozala bongo Europe. Sima ya Europe ekozala Amérique. Sima ya Amérique pays d'Afrique. Sima ya ba pays d'Afrique toza na République du Congo. Kuna toza na Comité national Brazzaville alandi, Pointe-Noire alandi, Boko, Oyo, Kai pe Dolizi asilisi. Sima ya République du Congo ekozala bongo Ville Sainte, Comité ya Ville Sainte, Nkamba et puis diverses sections. Et na suka ne commission d'organisation akokanga file na suka. Na pokwa continuité ya concert ndenge ezali, tozali ko rappeler communiquer to pesaki lobi, soki entité boyebe te bokokisi nanu orgamate te bokende kokokisa orgamate. Pamba te soki bopesi orgamate te bokoyemba te na concert. Nde na ngonga ya 19h ekozala réunion générale ya koreki. Tozali kopesa mbela na ba responsable nyonso ya koreki na ba entité nyonso banda na likolo tina se ete na 19h, c'est-à-dire tango tokosilisa kaka losambo toye kozonga mbala moko po na réunion générale. Yo mutoye na nkamba kota na réunion générale po etozonga na likambo oyo okende kopesa esika outi. Wana nde programme na biso ya mukolo ya lelo. Tozoko ta sale la tango ba communiquer tokolanda kuna na presse. Et tozana ba communiquer mibale misatu o ezali important. Ya liboso mama na biso
azalaki na kati ya ndako ya Nzambe atikaki sac na ye ya chocolat soki osali confusion ozwaki sac yango kende kotika yango na bureau ya ville sainte ou bien oye kotikela biso awa na etali makambo ya mangwele tokotanga yango euti na kikoka Gombe Matadi elobi boye okombo misatu ya bule tata mwana pe tata molimo santo tozali na kampani ya mangwele ya bana oyo bazali na 0 année tina 5 ans tokopesa mangwele na biso na bisika biye complexe Papa Liangenda Camp Kipaku na centre de santé pe na Camp Fuma tokobanda le 20 juillet tokosilisa le 27 juillet bana bakozwa batonga bamangwele ya BCG nga ya makolo DTC IPO pe batonga ya maboko kintuntu pe fièvre jaune bapesi le 20 juillet bakozala na Yanda Benga we Camp Prof le 21 juillet bakozala na Nzundu na Luke 22 juillet bakozala na Mpanga pe Mpangu le 23 juillet bakozala na Ngombe Kintsuka Kamason Kimbonza le 24 Kipaku Kimiala Kingoma le 25 Kikoka Kintumba et puis récupération et le 26 Kanfuma et puis récupération signé Ite Ndundu Matumona tokoti na basango ya mawape ya pasi famille ya papa Mpanzu Miguel, papa Fabrice Kimanadio pe mama Dialunga na Mado bazali na mawa ya koyebisa na baninga bandeko pe lingomba mobimba liwa ya mama Koko na bango na kombo ya mama Diwampovesa Thérèse alias Mami Kate. Ye akufi dimanche le 12 juillet 2026 na Mbanzangungu. Nzoto ezali na morgue ya Nsonankulu na Mbanzangungu. Programme ezali boy. Lundi le 20 juillet 2026, veillée mortuaire na paroisse ya Loma na Mbanzangungu. Mardi le 21 juillet 2026, sorti du corps na morgue ya Nsonankulu pe boyei na Nkamba. Bokundami ekosale makaka na mokolo mwa mardi le 21 juillet na cimetière ya Ngombe Kintsuka signé papa Mpanzu Miguel. Sango ya mawa. Sango ya pasi pe ya mawa okombo ya tata mwana pe tata molimo santu tozali koyebisa na libota mobimba mpe bandeko nyonso bavandi na biso tata yaya noko bana bakamarade liwa ya révérend Célestin Maopa ya sele akufi lobi akufaki le 16 juillet na hôpital de référence ya PLC. Ye azalaki pasteur na paroisse Monnerie Koko Kinzembo pe fournisseur ya ba palmere to banzete ya mbila o ekendaka na Dungi. Tosengi lisungi pe mabondeli na Lingomba. Signé Papa Zako wa Luwangu Zakari. Communiqué nécrologique na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto ngai papa Ntimba Zeno Tsukula fils
ba musicien ya direction générale ya Faki Nkamba pe ba membre ya 7 secteur ya Bandibo direction nationale ya Nkamba. Nazali koyebisa bango liwa ya mama Landu. No mama Landu. Mimi mama Lukombo Jetu tozali na mawa ya koyebisa lingomba mobimba ete tosili kokufela mama moboti na biso na kombo ya mama Manzaila Kiavanzo Honorine. Ye azalaki mundimi pe moyembe na grande chorale ya dirigeant. Ye akufaki jeudi le 16 juillet 2026 na ngonga ya 12h na Matadi. Programme ya matanga ekopesama sima tosengi lisungi ya lingomba na mabondeli ekomami na papa Ntimba Zeno. Voilà yango nde ekangi basango na biso tosengi na Faki tobongama mpona bopesani mbote. Pona bopesani mbote tozali na bandeko na biso sali pe ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier ba konzi FRDC pe ya PNC, hommes et femmes d'affaires, bino banso botelema mpona kozwa mbote na nzela wana tosengi lisusu na bandeko na biso ya mangomba mosusu o balongwe bipai na bipai botelema po ete tozwa mbote. Toza na bandeko bao baye na ba recommandation ya tozali na mama na biso mama Marie Stella Katang ya zali bongo magistrat auti na Lualaba mama magistrat telemela biso po etozwa mbote. Tozali na batata na biso papa Mvumbi lelo pe papa Ndembe Mabanza bazali ba agent ya ANER bauti na Tshela botelema pe lokola. Tozali na recommandation ya papa Kisungwa Malwa Kubika ye azali sympathisant auti na mboka Kinshasa telema ozwa mbote. Tozali na recommandation ya papa Junior Ngembi Nzembo ye azali catholique mondimi ya catholique auti na Kabinda. Tozali na papa na biso papa Nkasa Gloire ye pazali catholique auti na Brazzaville. Tozali na papa Batanguna Satirmen azali catholique auti pe na Brazzaville. Tozali na papa Tsunga Berien ye azali bongo mondimi ya EEC kuna na Pointe Noire. Tozali na mama Bantimba Mbwabani ye azali catholique auti na Brazzaville botelema bino banso lingomba apesa bino mbote. Faki topesa ba autorité na biso ya l'État pe bandeko na mangomba mususu mbote na kombo misato ya bule na kombo atata ya mwana ya Molimo Santo. Merci tovanda na biso tosengi na bandimi oyo bauti kokota oyo toyaki na bimbangi ezali ebele moye totanga yango nyonso ezali te kowela ngonga biso banso oyo tokotaki banda lobi ti lelo oyo toye na kimbangi totelema po ete tozwa mbote. Tosengi na bandimi ya 4 camps. Tozali bongo na ba choriste, ba protocole, ba scout, croix rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, ba tambusi ya misala kati na Yerusalemi, bino nyonso bozwaka mbote na kategori wana totelema.
tosengi na papa médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masesa Ikunga pe papa infirmier titulaire ya centre de santé papa de Alungana ya kate mama Mwilu elongo na basali nyonso oyo tozwaka mbote na kategori wana totelema po tozwa mbote. Tosengi na mama conseiller résident ya ECK awa na Nkamba atelema. Tosengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier. Tosengi na bankengi balongi baselo botelema bino nyonso po ete bokoka kozwa mbote. Faiki. Tika topesa bandeko na biso mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana ya molimo santo. Merci beaucoup tovanda. Tosengi na bandeko na biso bayekoli ya école biblique 179e promotion totelema biso banso elongo na ba oyo nyonso bayekola na école biblique. Tosengi so na bandeko oyo bayekola écriture négo-africaine totelema tozwa mbote. Tosengi na batata pe ba mama pasteur, pasteur de cellule, pasteur de secteur, commune, territoire, ba responsable des mouvements, associations et services au niveau communal, territorial, district ou division unique, niveau provincial. Tosengi na secrétaire pe inspecteur provinciaux. Tosengi na ba représentants provinciaux biso banso totelema po ete tozwa mbote. Faki. Tika topesa batambusi na biso pe bambuta na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya molimo santo. Maboko ezoyokana te toyamba bandeko na biso na esengo. Tozali kokoba tosengi na ba responsable ya ba mouvement, association et service na niveau national. Directeur des départements, responsable et cadre des centres de formation professionnelle d'Nkamba, Kandiabola, secrétaire, comptable, évangéliste de la ville sainte, Motele Mapoete Vozambote, Tosengi na tata directeur général et imprimerie, Hôtel Mapoete Vozambote, Tosengi na ba responsable des mouvements, associations et services au niveau général. Ba responsable y habiter Elominene na biso école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école de missionnaires, ba responsable ya ba université na biso SKP ya faculté de théologie soki bazali, ba mbuta ba responsable botelema po ete bozwa mbote faiki. Wow!
sika topesa batambusi na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya molimo santo. Merci beaucoup tovanda na biso sika watokoti na biso bakolo fete tosengi bongo na biso banso bana ya koreki pe ya retraite spirituelle nengi toye mobembo biso banso totelema po ete bapesa biso mbote na retraite kuna tozali na ba mama na biso ya groupe 1 o bazalaka 28 mingi basi batika biso ba o tozali na bango tozali na mama Luzayamo Thérèse Telema, mama Nkusu Julienne, mama Ntimba Bananga, mama Kutetela Nzei, mama Tubu Luzolana, mama Lucinadio Diluwidi, mama Mayemba Marie-Jeanne, mama Tulenge Mami, mama Mabinda Thérèse. Biso banso elongo na bana ya koreki ya mukili momba oyo tomati awa na nkamba elo selem to telema po ete tozwa mbote. Faiki. Sika topesa na mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya molimo santo. Merci beaucoup tovanda na biso tosengi na ba épouse asep ba épouse nyonso ya koreki botele mapo ete bozwa mbote tosengi pe na lisanga ya bana aeseki botele mabino nyonso bozwa mbote. Faiki. Sika topesa balonga ni pe bana na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya molimo santo. Merci beaucoup tovanda na biso tozali na ba cadre na koreki ndenge to presentaki lobi koreki ezali pépinière monene oyo eboti mbuma banda na kati na administration na l'État pe na kati ya lingomba bakade bazali nepona kowela ngonga tokotanga lisusu bakombo te tosengi na bakade na biso nyonso oyo totelemisaki lobi tozali kuna na ba magistrat papa président ya cour d'appel ya Matete papa Niembo elongo na mama na biso ye azali assistant particulier azali substitut du procureur de la République au parquet ya Kalamu
ya grande essence ya kalamu mama Litanda Divine botelema elongo na bambuta na biso tozwi lisusu papa na biso papa Lucien Kabasele assistant particulier ya inspecteur général ya la police bakombo tozwi lelo ne botelema elongo na bakadre nyonso ya koreki ya Lingomba tozali na papa président inspecteur papa révérend Nisembenza tozali na papa Mario toza pe na papa de la ville ya ville sainte bango nyonso baza bakadre ya Lingomba oyo bazali bana ya koreki biso banso totelema na kadre wana mpona kozwa mbote faki tika topesa bakade na biso ya koreki fierté ya pépinière oyo koreki eboti na kati ya mboka na biso pe na Lingomba topesa bango mbote na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya Molimo Santo bambuta bovanda na bino tokei sikawa na commission avant commission toke liboso na ndandani ya ba fonction na kati ya koreki ezali structuré ebandi banda na C na section ematiti likolo na niveau ya présidence générale na kati ya section tozali na ba responsable ya section to ba président sectionnaire tozali na ba président communaux tomati toza na ba président provinciaux pe toza na ba président nationaux tobandi banda na section tina niveau national ba président nationaux na biso bozali ko représenter RDC RC Angola pe Nkamba botele mabino banso po ete bozwa mbote faki elongo na bango tosengi na ba président nyonso ya ba entité ya koreki ya Europe, France, Belgique, Canada, bref ya ba pays nyonso oyo bo honorer présence na bino kati na esika oyo totelema biso banso po ete tozwa mbote elongo tika topesa bandeko na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya Molimo Santo tokomi sikoyo na esika ya commission ya ba festivité kuna na kati ya commission ya festivité tozali na président ya commission Papa Ntimba Kanda Arnold bazali banda na tina ya ba occupation sima na ye toza na 3 vice-présidents toza na secrétaire rapporteur toza na ba secrétaire rapporteur adjoint ba superviseur ya 9 sous
commission biso banso commission oyo elambi po ete fete ebima kitoko tosengi tokoka kotelema po ete tozwa mbote faki. Tika bopesa biso commission ya festivité ya 54e anniversaire ya Koreki pe ya retraite mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato abule na kombo tata ya mwana ya Molimo Santo sika watokomi na suka tozali na papa président général ye aza ye mokote aza na ba invité spéciaux ba collègue na ye ba papa président généraux ya ba mouvement et association musu ya Lingomba tomoni papa président général ya jeteki papa telemela biso po etozwa mbote tomoni papa président général ya Fliki tomoni pe dirigeant azali représenté otelema po etozwa mbote tozali na papa président général ya Apaki otelema pe lokola papa président ya Ishiki azali représenté tomoni pe kuna Ashaki bino nyonso ba papa président botelema bozwa mbote nde tozali na papa Alexis Mfwankatu Nzweto président général ya Koreki elongo na comité général nyonso botelema po ete bozwa mbote ya esengo pe ya lokumu na 54e anniversaire ya Koreki pe ya retraite spirituelle faki. Sika topesa bakambi na biso na niveau général mbote ya lokumu pe ya esengo na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya Molimo Santo. Merci beaucoup tovanda na biso. Tosengi moi intermède musical et pas ya faki en attendant de continuer suite na biso. Tozela mwa muke pona kowela ngonga tosengi na papa secrétaire ya ville sainte Aleka on va continuer suite pour. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozali kaka na esika ko pesa na mbote pona bambuta na biso nde tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif nationaux bisika nyonso bozwa mi botelema elongo na ba proche collaborateur na bino Lingomba epesa bino mbote faki musique.
bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bokoki na biloko fanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo samedi 18 juillet 2026 mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika lelo ezali nde deuxième journée na biso ya milulu na biso ya retraite spirituelle mbotama ya koreki utana tongo tolandaki mayeto landi epai ya Nzambe na biso nyonso tobomba pe tosalela tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te isala kati na Yerusalemi potongi nkamba pe tolona tobokola lobi ekozala mokolo ya yenga programme ekotambusama na lingomba banza biso nyonso toyebi yango nde mokolo mwa lendi le 20 juillet nde ekozala suite ya milulu na biso ya koreki lelo nde yango ekozala defile ya bakado ngonga yango soki ekoki to evite batemps mort na kotalaka charge oyo tozali na yango surtout tango tokobima na libanda nde yango tosengi na bandeko na biso basurveillant bolimbisa biso exercice na bino tobosani yango te kasi exercice ekosalema lobi mokolo ya yenga banza tolandi na bokebi nyonso po tosilisa tokosunga bandeko na biso ya Grand Bandundu pona communiquer oyo tozali na yango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu esengami na bana nyonso espace Grand Bandundu oyo tomati na nkamba na milulu le 17 juillet 2026 pe baye oyo nyonso tozalaka awa na nkamba lobi mokolo ya yenga tokutana kuna na chantier na biso na ngombe Kintsuka na ngonga ya 7h50 po toyoka posa ya Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani Toto Sangonga Pambate Tobosana te 9h30 esengeli biso nyonso to se retrouver awa na kati ya ndako ya Nzambe banza bana ya espace Grand Équateur Grand Bandundu tolandi na kotalaka monene ya likambo oyo tozali na yango moko kati na mwana ya espace Grand Bandundu azanga te potosi eleki mbeka ya kotumba petango tokoya tobosana te ba oyo bazali kosala kuna ba technicien monani na mwa eloko ya kolia mema po ete tosunga baninga ndenge touti kolobela yango potosi ya ngonga basengi biso pe tobosana te ntsinsani oyo tokozala na yango
international vendredi le 31 juillet 2026 awa Nankamba liboso ya Nzambe na biso. Communiqué Tiami Loboko Nankamba le 18 juillet 2026 pour la commission ya construction ya Grand Pakebo, révérend Sylvain Swalenge Bernard, président général. Tout qui a été esikawa nande tokangeli manso tozalaki na yango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe tozongisi maloba na faki.
kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo netoyeba komibatela moko na moko ate ya telefone na ye po ete déranger baninga te sika tobengi modérateur ya fête okoka kozongela biso na oyo esika. Na kombo Tata Mwana pe Molimo Santo sika watokomi na esika ya liloba tobengi papa président général ya Koreki papa Alexis Mfwankatu Nzweto pona liloba na ye. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo 17 juillet 1972 du 7 juillet 2026 exactement 54 ans Wuta to bandali kambo to vandeli na esika oyo Koreki ezali koralo oyo ebotami na nzela ya mabondeli. Papa Diangenda atindi ba mama na mabondeli kuna nde makambo nyonso eyelaki toyebi histoire nde Koreki eyaki kobotama. Lelo oyo tokokisi 54 ans ezali esengo mingi. Na yango tozongisi matondi epai ya Tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kiangani na ndenge abateli Koreki ekomaki un peu na ba problème oyo elingaki kutu ekweya kasi lokola eza likambo na ye moko abateli yango lelo ekomi ezo fêter 54e anniversaire na ye. Merci pe na ba papa conseiller direct na ba maman conseillère direct na ba directive pe ba conseil na ba instruction oyo bakopesaka na biso bana na bango po ete tokoka kotambola malamu. Lisusu merci na cabinet ya Tata Mokonzi Abule pe Mokonzi Lingomba na ndenge pe bakosungaka biso na makambo ya ndenge na ndenge surtout ya administration. Merci
na Lingomba Mobimba, ba paroisse, ba pasteur, nyonso oyo bako soutenaka biso, pamba te soki koreki azali mwana na kati ya Lingomba, e Lingomba azali maman. Tango mwana aza na problème, moboti azali kosunga yete, esika nde pasi ekoyelaka. Ezali pe moko ya makambu oyo epesaka biso échec, parce que tango tozali ko féliciter ba pasteur kola mwa bitumba kasi bisika mosusu ekotomaka te ndenge ba pasteur pe bazali oyo ba accompagner bana na bango ya koreki. Bana tozali ko encourager bango. Ndakisa papa pasteur ya Ngaliema atikaka bana na so tokokendaka. Papa pasteur ya Makala na ba mosusu oyo nakoki kobosa na kombo pamba te bazali pe mwa mingi oyo bakosutenaka biso. Bisika oyo ezo simba te to meka mpe kobongisa collaboration ya malamu ezala entre koreki na Lingomba, pamba te biso bonso ndenge tata mokonzi abula lobaka ba pasteur bo soutenir ba mouvement, pamba te ezali na mikumba oyo ya kopesaka biso. Biso pe ba responsable tozalaka na botos epa ya baboti na biso to bengi ba pasteur bakambi ya Lingomba, ndenge bakolobaka na Kikongo matoi elekaka mutu te, botosi eleki mbeka ya kotumba. Na yango tosengi boyokani ekoka kozalaka tango nyonso. Ba remerciement na ba responsable nyonso ya koreki na mokili mobimba. Ba remerciement na ba mama na biso, ba yaya na biso ya premier deuxième groupe, ba mbuta na biso nyonso na ndenge bako encadraka biso. Bakozanga katane liluba moko te oyo ekopesaka biso pe mayele. Remerciement na bana koreki ya mokili mobimba na nyonso tozali kosala. Likambo oyo biso tokosengaka ezali ya botosi ya liloba ya tata Molimo Centre. Soki atindi biso likambo esengeli tosalaka yango na esengo nyonso. Kasi soki tozali kotosa te tokokani na bato bakobundisaka ye. Tango ye apesi likambo yo otelemeli yango wana ezali malamu te. Nzokande na article 92 ya texte organique ya koreki ekomami ete mutu oyo aboyi kotosa liloba ya tata Molimo Centre, mutu wana esengeli azala exclu. Donc papa soki atindi likambo biso bonso esengeli tosalelaka yango, pamba te likambo yango soki esalemi papa kopesaka mapamboli. Mapamboli bakolukaka yango. Yango ekoya na porte ndaku na yote eya kokota mbala moko. Esengeli osalela tata Nzambe likambu pwete okoka kopambwama. Tomoni misale ezali kosalema. Zanzalonga etelemi
ekomi na niveau ya toiture yo tata to mama mituna soki okotisi déjà combien na chantier wana tomoni topesi tracteur topesi jeep et si qu'on vandi on se poser question mais contribution na ngai ezalaki ndengerini tokutaki kopesa bulldozer kanisa na bulldozer yo opesaki ndenge nini ndenge tozali kozwila ndenge pe tozali kopesela toyebi ke biso banso toza na baposibilité ndenge moko te kasi ntango ozwi na muke muke na muke wana nde tata nzambe azali kopambola biso toza na makambo ebele ya ndenge na ndenge ekosila kaka soki totosi o tata molimo santu azali koloba pe pasi oyo tozali komona lelo lobi ekosila nango soki totongi Yerusalemi ezali liloba ya tata molimo santu mokolo mosusu alobaka na biso ke bantintsani o biso tozali kosala ekosila na yango ntango yango tozali kosala esengeli to profitaka wana nde esengo ekozala ba jeune koreki ezali korala ba jeune toyebi biso banso ete tozali exposé na likambo oyo tobengi réseaux sociaux ba réseaux sociaux ezali ko distraire biso tozali ko bunga bilemo biso ezali ko kima pamba te tokoti na distraction ya ba réseaux sociaux na kati kuna batu bazali kokota na ba science occulte batu bazali koyekola kindoki batu bazo yekola koyiba mabe mingi ezali kosalema kasi yango ezali pe likambo kitoko pona kopanza sango ndakisa basango kitoko toza nango na lingomba ekopanzana na nzela ya réseaux sociaux kasi esengeli oyeba ko utiliser yango pamba te utilisation abusive yango nde ezali kobungisa biso esengeli tozala makasi na mabondeli pamba te yango nde ekolongisa biso évangélisation ezala makasi na bantité na biso ba charge évangélisation tozali na charge munene pamba te toyebi ba objectif ba pesa na koreki ya liboso ezali ya mabondeli ya mibale ezali ya misala ya misatu ezali koyemba na yango oyo ya liboso soki toza makasi te nyonso ekokweya na yango toteyaka bana malamu po ete toyebaka kose komporte toyembaka nzembo ete tozali na mokili kasi tozali bamokili te nyonso ezali koleka na mokili ozali jeune kimbangiste esengeli oyeba kosadapte na likambo oyo ezali koleka na mokili ngai en tant que mondimi esengeli na salela lolenge oyo nga na kolanda lolenge ya bato mokili te ndenge tata molimo santo asala biso remarque mokolo moko ya elateli topesaka faute ya tailleur mais elamba ya yo eza ya yo yo moko koyeba tailleur asalela lolenge nini pamba te yo ozali mondimi makambo ebele ezali na mokili ezalaka ya biso te kasi tokolonga bitumba wana ndenge nini na nzela ya mabondeli muto abondelaka mingi
asalaka penza masumu mingi te. Mutu alolenge wana tata nzambe akobatelaka ye. À part protection na yo moko ezali devoir pe oyo tata Molimo Santu apesa na biso. Tozali ba intercesseur. Tobondelaka pona lingomba, tobondelaka pona pasi ya mokili. Tata Molimo Santu ako utilize yo po ete akoka kosala makambo na ye ya molimo. Na yango esengeli tozalaka makasi na mabondeli pe na kotosa mibeko ya tata nzambe. Mingi tozali deja kolemba. Pamba te amoni ete bakoko na ye bazalaki kaka na kati ya lingomba oyo bazwa eloko te. Baboti na ye bazalaki na kati ya lingomba. Biso pe toza na kati ya lingomba ba age ezokende batu bakomi ko se décourager. Kasi esengeli koyeba ete tata Molimo Santu depuis aya na 1887 azongi na 1918 aye lisusu na 1951 azo continue kozala na biso. Yende ayebi esika azali komema biso, ye azali mosete akotika biso na nzela te. Esengeli tokanga makaka na ye. Nzela mosusu ezali te. Mingi tozali kolanda bisengo mokili, kasi tobengi yango courte joie. Okosepela muke pe okokota lifelo. Kasi pona kolanda tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani, lifuti ezali, perte ezali te. Ata okufi mukolo oyo ya kosekusa batu yo pe okosekwa. Musala ya tata nzambe biso poto mona nkembo nzambe. Papa apesaki biso témoignage ya ndeko moko oyo tobungisaki toyaki kokunda na nkamba. Alobi na biso malgré mabunga na ye kasi lokola mipesaki na musala tata nzambe wuta bomwana na ye, ye akoti na ye pe kote akei lokola azalaki dirigeant azo ko continuer koyembisa nzembo na ye. Wana témoignage tata Molimo Santu apesi na biso bana na ye. Esengeli ngai na yo tomituna lelo nga soki na kufi na kokende sika nini. Kosalela tata nzambe esengeli totalaka pe ngonga. Pamba te mukolo oyo kokufa eyebani te. Kasi soki okufi okomela wapi? Papa dirigeant to mama dirigeante, papa dirigeant, nkembo wa mfumu.
merci beaucoup. Atako nzembo eza na Kikongo. Mais nzembo elobi boye. Nkembo ya Tata Nzambe tokomona yango soki to persevere. Soki to kangami na ye kembo wana tokomona yango. Nyonso esi ebongisama soki to kangami kaka na Tata Nzambe. Balobi to patiente zindalala. Kolo na biso azali, Tata Molimo Santo azali. Kobika na biso esi ebongama, ebongisama. Atako tozali konyokwama, kasi to persevere, pambate, esengo oya likolo, ebongisama pona biso, pe tokomona yango. To kende gauche droite te, to kangama kaka na Nzambe moko. To zalaki na Kinshasa, to landaki culte en direct le 2 juillet. Papa Songianzila lobi na biso boye. To komi na tango ya bitumba David na Goliath. Kasi ezali biloko mibale kaka elongisaki David. Azalaki kaka na Nzambe moko, wana eloko liboso, eloko mibale azalaki makasi na mabondeli. Esengeli to mituna, yo zana combien de Nzambe, et puis, oza makasi na mabondeli, bitumba wana bango bamona kana musika, kasi biso tozali komona yango te. Mais bapesi biso secret que pona kolonga na etumba wana esengeli ozala makasi na mabondeli pe esengeli ozala kaka na Nzambe moko. Donc mwana koreki zala mayele. Lelo le 18 juillet tozali pe ko sepela deuxième anniversaire toloba 2 ans depuis Tata Molimo Santu alobaki na biso koreki ezongi na motema na ye. Lelo tokokisi 2 ans. Eza mokolo oyo alobaki na biso na 2024, le 18 juillet 2024, alobi ete biso banso tokota na Kinlongo. Pe alobaki na miso ya Lingomba mobimba ete koreki ezongi na motema na ye. Tosala lisusu erreur o tosala ki lobi te poto bima lisusu. Pamba te tango alobi ke tozongi. Se ke tozala ki liboso meto bima. Awa tozongi na kati ya motema na ye to bima lisusu te. Tango asengi esengeli tosala. Tango atindi esengeli tokende. Kotuna ba question bele te, kokende gauche droite te, koloba te ke bakolia yango oya kolia mbongo na yo makala moto na mutu na ye. Kasi zalaka na esengo ya kosalela Tata Nzambe. Lelo yo tozali na 2e jour tokobima libanda, kasi o tosalaki lobi misala ba responsable la biso to leka to pesa ki mbelekela to monana kite to monani kaka muke na ba choriste ekomi ko sepela retrouvaille o ya uti matadi wana kuna uti poto koyambana na kobeta masolo kuna na famille ndenge nini nzokande ngonga ezali kokende. Bapesa ki yo mokumba ya komema mbongo ya entité mobimba. Tondeko moko apesa ki yo misolo na ye alobi tielanga na titsani.
komisa yango kobomba te lobi deja toyambaki mama moko ayaki kolela biso tomemaki ye pa ya papa conseiller direct azolela bayibi ye mbongo ya choral nde ntango yango tozali kobelela soki toyambi lisusu mutu ya ndenge wana elingi koloba ke toza na intention mabe pamba te tozobelela boyanaki mbelekela yo vandi kimia après non bayibi wana tokondima yango te na yango lelo to changer tango tozobima kaka libanda biso nyonso liboso ya papa pamba te musala ezali elobi eza ya lingomba lelo esengeli tosilisa comme ça lundi bapesa biso bakupe batu nyonso oyo batikali na bambongo na poshi na yo oyo mbongo entité lelo pesa yango na esika ya ntitsani oyaki na bakado oyaki na basaki ya loso ntango mosusu oza na ndeko awa kotika yango pa ya ndeko te lokola eza ya defile leka nango na defile sous commission discipline lelo tosala vraiment mosala makasi po ete bana nyonso bazala esika moko ntango tozali éparpillé eza malamu te kotambola toboyi tolanda oyo bazali kotinda biso lisusu $10 ya misala $10 ya misala tobandaki kobelela utakala $10 ya misala esengeli topesa yango $5 ya reboisement topesa yango oza na niongo ya $5 ya mpioka futa yango kobima na niongo wana ya mpioka te eumeli pe mingi tokolakisa bino bisika bokokende kotika yango tokosenga na tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani papa biso toye epai na yo tondimi libiangami na yo tozali bana pe basali kati na elanga na yo yo ozali bule biso tozali basumuki papa oyebi ba faiblesse na biso mosusu azali te oyo ya kosunga biso bobele yo papa ba jeune tozali exposé na likambo oyo kolobaka bonzoto ezala moke molimo ezala mingi kasi biso tokosalaka le contraire papa tosengi kaka bolimbisi lobi oyokaki kolela na biso na discours lelo oyoki maloba na biso libanda esiko pe tozali koloba tobeleli kaka yo po ete okoka kobongola biso ndenge obongolaki ndika ya kopola ebongwanaki ya malamu ndenge obongolaki bapapa John Mayanga bapapa Ndangi Pierre bamama Mikala bazalaki pe ba jeune lokola biso mama Mikala kuta azalaki na 12 ans kasi otondisaki bango na molimo na yango nini ezangi po ete okoka kobongola biso pe tokoma lokola bango pamba te bisengo ya mokili
ekwesaka biso ntango nyonso. Papa ata na basacrifice tozali kosalela yo, tosengi okoka kobongola biso, tokoma ya solo, bana na yo, bana na kati ya elanga na yo, basali na yo, bana na yo ya bilembo. Pamba te yo lobaki ete soko osalaki na nga likolo te, na sepe okosala na ngai te. Lokola tozali kosala na yo, elakisi ete towutaki na bino na likolo. Pe na nzoto ya papa dia Ngienda, odeklaraki ete koreki outaki nango na likolo, okiti nango na se. Yango papa tosengi, okoka kosunga biso, obatela biso. Toye maboko pamba, kasi totie liki ete tokozonga maboko pamba te. Likambo ya molimo bengeli biso, totie liki ete mwana moko moko akozwa yango, libota na ye ekopambama. Pamba te tozali ba ambassadeur. Toye ko représenter ba famille na biso, toye biete kimia ekozala na mabota na biso. Koreki kaka te, kasi lingomba mobimba, papa tosengi okoka kopambola biso. Misala ozali kopesa biso, ezali ya passe. Bozwi ezali ya passe. Kati na biso ba chômeur bazali, kati na biso baye bazali kosala bazali kofuta mate, bazali. Kati na biso baye bazali koluka misala bazali. Lelo yo sengi biso ponclin to exclavatrice. Eza biloko o ezo kute talo makasi. Kasi papa na kozanga tokokoka te. Kasi volonté ezali. Lokola volonté ezali, pesa biso po ete tokoka kosalela yo, fongolela biso banso na ba mouvement nyonso na lingomba mobimba po ete tango osengi na faki epesama, osengi na dirigeant bakopesa, osengi na koreki, osengi na fliki, bisika nyonso topesa. Pamba te tozali bana na yo. Pasi eleki mingi. Uta bakoko na biso, kino lelo tozali konyokwama. Lingomba soki etongami te, nde pasi wana ekosila te. Nzoka nde po pasi esila esengeli totonga. Po totonga esengeli nde tozala na misolo. Po ozala na musolo esengeli nde ozala na musala. Yango wana Nzambe na biso, tosengi yo okoka kopambola biso, na nyonso tozali kosala, bipai nyonso tozali kolukela, po ete tosalela yo na esengo nyonso, tozwa pe mapamboli, tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo Tata Mwana pe Molimo Santo, tika biso banso totonda mot de circonstance ya papa président général na kombo misato abule na kombo Tata ya Mwana ya Molimo Santo. Sika tozongisi malobe pa ya papa de la ville pour la continuité ya programme. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo, tolekani mbala moko na bopesa nimbote, faki tomibongisa. Muzola kwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela, tulombele kwa Tata directeur di cabinet, kintwadi ye mbuta zao, suna basalanga ku cabinet kia Tata mfuma longo mfuma di bundu, fulu bia on, suna bilu vuandidi, lutelama, beto mpangisonu mudi bundu tolovana kia mbote, faki.
bika tokubike no moko tovana mbuta zetu kyambote munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya wonso no biluvwandili lutelama beto mpangizo no mudibundu tolovana kyambote faki bika tokubike no moko twavana moni myampasi mbote munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutofwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kifa kikada kya ntsuka indangu tutelemesanga sedeto twena kintwadi yesereto tata mfumu wa mbanza tata nluengesi tata nsongya nzila yandi watambula mbebe ya kuzisonga nga zizika tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu tangu sazobuke na wabindama mukuma ya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana peto bana tauvana kiambote faki
bika twakubikeno moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Tuliendelea kutovanda sedieto wanzambe to tata mfumu wa mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikidikisa Tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wasi yontwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito kwa yele mvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo. Lelo toza na mikola mibale oyo toza kukumisa mikolo na biso oyo na misa 72 retraite fungo amaki pe encadrement ya biso ba jeune banda lobi tolandaki matei mingi nakati na banzembo na mabondeli pe o yeutaki na mukanda tata Nzambe. Lelo pe na marche joyeuse to carnaval biso nyonso totondaki na esengo
yambo tenge tomona kitata mokonzi ya bule papa Simoki Mbangu Kiangani ndenge abimelaki biso pe na matei na ye pe matei oyo tozwi na nzela ya papa Mfumalongo papa Diangenda Kuntima na biso bana ya retraite pe biso ba jeune encadrement nini bazali kolukela biso yango papa Simoki Mbangu Kiangani alobi ete tozala bana botosi tolandaki mansu ndenge papa Mfumalongo papa Diangenda Kuntima na message na ye esika nini ye atikalaki kotika biso na kati na mabondeli yango na deuxième journée tokosilisa poko na biso na nzembo tokosenga epai ya jejeki na tina biso ba jeune ndenge tolandelaki yango tozalaki na lutendele na bisika na mbuki pe na ndimba nkenge na bisika nyonso oyo retraite efungwamaki banda 1970 kino na 1981 retraite ezalaki nanu koloba ete tata Molimo Santu papa Simoki Mbangu azali kotika biso te ndenge tolandaki lobi nzembo ete tokomisa likambo yango kino na suka kwa yelemvu donc ezanga suka te kino tata Nzambe akokata mokano na ye jejeki. Musala oyo bozosala ya kupesa ngai maboko na mabondeli kana na ngai kolemba te. Musala oyo bozosala ya kupesa ngai maboko na mabondeli kana na ngai kolemba te. Musala oyo nakotisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Musala oyo nakotisela kendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Musala oyo bozosala ya kupesa ngai maboko na mabondeli kana na ngai kolemba te. Musala oyo bozosala ya kupesa ngai maboko na mabondeli kana na ngai kolemba te. Musala oyo nakotisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Musala oyo nakotisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Bana banga, bandini banga, bana banga, bandini na binezo sala misala minene na
byama bana na ngai kolemba te mafundeli na bino ezosala misala minene ezotambwisa mokili moi bana na ngai kolemba te bana banga bakimi banga mabondeli na binoyo mabondeli na binoyo mabondeli na binoyo bana banga kolemba te mabondeli na binoyo mabondeli na binoyo mabondeli na binoyo bana banga kolemba te Merci Gégé. Wana ya maloba papa dengi ndakuntima. Mabondeli tolemba te. Misala tolemba te. Tolandi malamu nzembo na Gégé. Yango pe kaka papa Simoki Mbango Kiangani aza kotinda biso. Yango pe kaka tindi biso na tongo mabondeli tolemba te misala pe tolemba te sika ngonga si ekei kasi papa Mfuma Mbanza papa de Alunga na Kiangani abandaki koloba boye ngonga yango te mutu esalaka kasi kondima volonté kondima yango ndumu salaka toyebi eke toumeli mingi banda tongo kasi kobimba na biso na libanda toyebi ete remise de cadeau ezali nsima ya remise de cadeau lobi mosala esalamaki malamu te malamu mosala emonana
na ngonga muke babimbi elekela nyonso toza na yango mike mike oyo toza na yango malamu topesa lobi mpe ezali yenga ezali jour pe continue te na biso ekozala lundi kasi talaka kaka ndenge papa président général auti koloba tozali kobomba mbongo bayini mpe baza mosika na biso te soki bayei koyiba biso mbongo eza mbongo lingomba esalaka biso motema pasi esika wana tozala bana bososoli na kati na bolingo mibeko mpe misala onkombo tata mwana mpe tata molimo santu amen. Pika twakubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedito wa nzambi eto mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela biso tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukanaka na maboko ya banani nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobi oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba pe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka mpe alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba.
une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na
Et puis ça pas les beaux hôtels. À toi ça tu vas pas me balader pour faire que. D'accord. Et puis, vous savez que tout à fait la concert. Président, le Burkina Faso, l'objet de ce que madame te. Motonyo sasa na mango, yaka na yango. Pour vous, c'est les choses que tu vois, mais ça papa les choses te. Papa de monde, ma réclamation. Alors, papa, troisième rubrique de Koti, Maman Yakao. Wango combien 50 dollars, wango 20 000, wango 5 000 francs. Namandanga Koriki mie Lubumbashi 100 000 francs. Wende kuatia Musani Koriki Lumuni 50 dollars. Lobi Tinzane Salama Yungete Lelo Tinzane Semeliko Salima Tozali Mobelena 45 minutes. Koriki topusana. Aye, todana mbango, todana 45 minutes. Koriki topusana. Chaque entité. Nous allons comme papa musicien à côté de Makambou. Atata ma maman, on y se na mbango. Koriki, Boubia, 450 000 francs congolais. 10 000 francs. 10 000 francs. Papa Gabi. Koriki Katanga 300 dollars. Koriki Mukasi 50 dollars. Koriki Mukifu 280 000 francs. Non.
Nord Kivu. Quel bon tour, malgré. Orejoye 100% na 60 ministres. Vaille toza na mbongo toya. Bani tozali na mbongo komite. Président alobaki na biso lobi Tizane esalamaki malamu te. Ngonga yango epesambeli biso na 3e république ya komina tena lobi mokolo ya yenga asina mapena 100 ministre kabinda tomonaki bino awa oya soyo Rwanda kasambulu 50 dollars kasambulu 5000 atata bamama tokoti na 3e rubrique 2 rubrique tomoni yango les engins oyo ebimaka mai na kati ya lieu d'échappement tomonaki yango tomoni mpe depo kuna emingani sika boyo toza na 3e rubrique tinsani tokomona bokotepatepa kotepatepa ezali awa okotala na lunette journalistique Rwanda 40 dollars. Allez-y maman. Atata maman toya na bimelekela. Yo ange seko. Ouais. Ozalaka mwana dirigeant. Omoni ndenge nini na bamai oyo koreki aleki nango na baloso. Soprano 50 dollars. Motune ezali ndenge gani? Motune ezali boye. Yo olataka veste ya dirigeant. Omoni ndenge nini mai na baloso oyo koreki aleki na ebele ya mafuta. omoni saki ya moninga yako kotika ngo na presse journalistique, comme une première rubrique, deuxième, comme on est en haut, c'est d'abord troisième rubrique. Donc on a pas na yo ba ko tepa. Et puis ça me dit ça. On va dire la mise en place c'est le même malamuté. Mais l'autre journaliste, papa, vérité sincère. Yo encore là na micro, on y va na yo, ni ne me secret ko sala. Bana nyonso ya koreki oyo okotala kati bana nyonso ya koreki oyo
tosilaki kosala mosala baoyo tolingi lingomba etongama tokota na kati mwana nyonso ekoreki oyo ayeku ete atonga lingomba kota na kati mama mansanga tozala kosenga na yo koreki mamoku samisa mwana nyonso akoreki oyo alobaka po papa numuro korekoma 500,000 francs akota na kati soki oyaki retrouvaille kokotana na basete kuna me oyo ayaki mpona kotonga yerusalemi akota toza na national mpe ao nze korokitsamola alto alekaki na $100 ao c'est-à-dire aza na ide ya kotonga yerusalemi bao bayaki retrouvaille topeokotola kati ozala mopanzi ya manga kuna baye na retrouvaille bao baye retrouvaille bokende na musée baye toye mpona kotonga lingoma oya omwingi bato baotonga pilipili combien $10 allez-y combien $50 $10 plus 10 000 très bien baye mpona kotonga yerusalemi président alobi yango ngai te baye retrouvaille topesi bino musée kuna okende retrouvaille kuna mingi okotempa combien $20 na atio d'échappement mibale elekaki akomina yo omotere mpaka londe nyonso koreki table motosuka papa kota na kati atia na kota na ngawa atia na kota basi te baye retrouvaille topesi bino mise kuna baye mpona kotonga yerusalemi papa yeyo azali awa tokota na kati mesadi ya ngai te me ya mokonzi oye retrouvaille esplanade ya musée oyo botongi yerusalemi okota na kati kokota na kati koya na kimbelekela mpe na mbongo boza nango troisième rubrique nde tobandi sika oye retrouvaille kende na esplanade ya musée oye mpona kotonga lingomba papa yeyo azali na biso awa mwana nyonso akoleki oza na mbongo yaka 45 minutes ezokende ya kosila koreki ekoka 500,000 tous les provinciaux communaux basectionnaire boya liboso boya liboso na bino boya liboso atanga liboso ya biso bino mosusu bosala ozosala bino immédiatement alobi na bino baprovincie nyonso nous ne sommes que des courroies de retransmission baprovincie nyonso président général azali awa président national ya RDC azali awa Kenya baprovincie soki boyaki retrouvaille bokende na musée soki boyaki retrouvaille na musée azali awa national mpe azali awa koroki wayiaye malgré santé ojaye omoni ojaye limbisa ezali makambo ya soni baresponsable azokobenda biso ojaye ozokotala ye lokola soki mane ojaye na $50 bonini koreki ezali makambo ya soni mere na vani soprano très bien ojaye apesi $50 na voix na ye soprano na koreki mere bamama boye te ozobana bamani ntamba nde ozana ntamba yope ntamba
bakolinga olalaki nano kongi mais mon pas c'est deviné 10 dollars ngingi koleki meilleur soprano alto 10 dollars alto 100 000 pour la musique kende kochana sana alto 100 000 francs pour la musique koleki oye combien le mot du PC comme 5 000 francs koleki 40 000 francs Aïseki 105 dollars très bien akata bamama pusana na bandimi ya papa esika papa aza ma provention kobaloma bisika général ezali ma provention kobaloma bisika général ezali tomoni provincial yango katanga apa gadi alekino Chikapa Kasai Oriental Kwilu Bomona kilote 100 000 francs Arrêtez 100 000 francs Non, président provincial il y a Wapi 100 000 francs Wapi oh quoi ça fait na matatu na moto yote mata majungaria mais na tendo de visiter là on a bino ça va mais bon ça là on a mené wana bana matatu quoi qui s'entend on mona quoi tout vous qui s'entend ba yeko ya quoi qui s'entend batalia yo no como considerar la devoción. Allez, Koreki Saint-Ouen, 100 dollars. Tenez la salle. Koreki Saint-Ouen, 100 dollars. Maman, allez-y. Koreki Saint-Ouen, 100 dollars. Koreki Saint-Ouen, 100 dollars. Koreki Saint-Ouen, 100 dollars. Koreki Saint-Ouen, 100 dollars. Ma bébé. Koreki Saint-Ouen, 50 dollars. Koreki Saint-Ouen, 50 dollars. 100 dollars. Koreki Saint-Ouen 50. Koreki Saint-Ouen 100 dollars. Pour Mayope Saint-Ouen. C'est la même. Koreki Panda 100 dollars. Kene. Koreki Compressé. Maman, tu me dis ça. Koreki Compressé pour ça. Compressé 60 dollars. Baila. Oyo mwisho mwetu kazalama na koreki ya papa Simon Kimbangu mbele ya president general topusa na awa biso tozali oyo aloboti telefone ya moninga pusa na awa oyo aloboti telefone ya moninga yaka kotongisela biso topesa ndeko koloba te chance nzoka nde eza libakala olobi telefone olobi chance obandi kochange sim eza libututu yape na yango tozemisela mpona telefone yo mpe ozala na kimia nzambe apambola yo na bandi oyo alokoti telefone ayoki biso yaka na omonikiti ya ble yaka kotikela biso tozemisela kolo nango oyo nyonso toyeba mbongo ya papa tongwende yango inoma komini likasi komini likasi encore 10 dollars likasi encore 100 dollars semanango bapesi bino likasi 100 dollars
baninga towelisa troisième rubrique il faut arrêter le président alobi esenge $10 ya misala oki munda bilombe nyonso oyo ekompozaka kini nazomona bango te papa leomona ete bapapa stratégie naomona bango te 400 000 kiseso merci beaucoup moto alokotaki telefone opesi yo longonya nzambe apambola yo merci beaucoup ok merci indele wapi mama tete mama te nano tete ya lutendele tete ndaya te première $20 lutendele 20 000 5 000 kozela moke mongolier ale lutendele mama sele olobi nini mu lutendele mama tete biyo yoko oza wapi bana na yo lutendele bango revera anise mbenza lutendele yeyo azokota président inspecteur mama Mariane ya Pointe Noire mama Sele aza na bosenga na yokomela biso awa entre annoncé zela ba l'émission au béni de Samate tutambale lolaba te tutembele posto lolaba combien tutembele lolaba $50 lolaba spin lolaba $50 lolaba 100 millions milliers lolaba d'abord lolaba 50 millions lolaba $100 lolaba $100 lolaba 100 000 30 000 lolaba 30 000 ok funguru mesikolo fungurume $50 apam de tere sala kakola esila fungurume $50 c'est la maman yo kede ko c'est la maman maman protocole $200 Brazzaville 5 000 $10 Brazzaville 5 000 francs CFA Brazzaville Ok. Oui, papa.
responsable liboso bana nyonso koral na nsima otia mbongo na sani tozongeli lisusu sous-commission discipline bosunga biso baprotocole bokoma bisika nyonso maboke ezali tozongeli lisusu bantite nyonso président liboso bana na nsima totya mbongo nyonso toza nango na sani discipline tozwa maboko nyonso toleka nango liboso ok ndenge tuboni eza mama inkisi sala inkisi dikala inkisi dikala 20 000 za inkisi 100 000 50 000 2000 francs inkisi malamu bato bazoyemba wana bainkisi mbongo naekokende ok asep matete combien 100 000 asep matete voilà à le cour central vite matati 500 dollars 50 dollars 30 000 francs 100 000 francs 15 000 francs 20 000 francs 20 000 francs 100 dollars 20 dollars 20 dollars 5 000 francs 5 dollars
mokonzi ya entité moko yokoyoko Zoaban yo liboso bana na nsima mutaleka oya papa yaka yaka na bongo wana muta yaka chaque entité mokonzi liboso bana na nsima oya kotia mbongo na kimene 500 000 francs bino molalaki na nukogia mama azali na biso awa azosenga na bana tenor nyonso ya corone mer tenor mama mama ya ekoko azali awa mama ya basi kola kolebisa biso te mayobingani ntango ya modo nata nabongo bato ya kosala odeplace kiti ya sika bakomi papa Patrick Tenda yaka kotikela biso yango koreki plaza $60 korekiplaza $100 $100 $20 $20 $20 $10 $10 $10 très bien Brazzaville bien organisé Mama Brazzaville, Brazzaville. Oya mwenzo kubanga. Na ilimu. Oya korete ilimu. $10. Yamboka ni vame. Mwalaba, $1. Mwalaba, $20. Nazo kama kuna mimi, oyana. Mchini. Ngili sio kwa na turu ngili njini sengile ngili baada sema ngili sengile ngili anzi seko wa mama njoni baada sema azokunya kana nonima Seke baole kadala anonima. Nasoni mbali ezaliwa. Anonima ezali mpasi papa. Bana njile. Anonima. Bana mpasi ya bana mpasi. Bana njile. Anonima. Papa ezali consigne. Mama na mkufu wa yena mo anonima toujours. Brazzaville. 5 000 francs. Brazzaville. 5 000 francs. 5 000 francs. 5 000 Brazzaville, oyez! Très bien. 5 000 francs. 5
matama na bino Révérend Nancy a vu des retraites de priori. Coran Mère Mama,
Très bien. Ana ya kwangu boza na sima ya tribune ya presse. Mudi ekweli alivela kangulungu. Ogo msape porte na dina ha. Ogo msamo bozo maboyo sayeke na anje sego alodi ogo msa. Oyo mtebe tokeke. Oyo gilanka. Ogo la mbuyu sana. Ale tuwi sana, kone tuwi sana. Tuwi sana sege de masuna. Tuwi sana. Tuwi sana. Sina ya tuwi sana, mama bozela. Tuwi sana, Mudi. Mama tuwi sana. Mama dino wapi? Bozela. Tuwi sana. Mke maleka. Tuwi sana. Ale, Mudi. Ana revera kangulungu. Mudi. Epai kumaki bankaba. Mudi. Mangolo bobo ngama. Mudi. You know what? What do you do? Mazamubwa. Ale. Okay. Sida ya bongolo. Mandeko ya madamu. Bongolo. Bongolo pasi ya mana basi. Bongolo apogi. Bongolo atroke. Bongolo papa tole kwa boto wala kwa. Bongolo. Tumeka. Tola lisa. Mudi tola la ni macheko kwa nesami. Mungu. Matete. Wadele. Mutete sango. Toko tisa bande kwa mandamungu sima mandamungu. Awa. Amerika. Matete. Ok. Vous avez fait un bon travail, voilà maintenant ils sont arrivés. Ils doivent exécuter impérativement. Ok, écoutez-moi. Allez, c'est pas nous souffrons. Montez. Aïe. Montez. Mon salaire va, mon salaire passe, mon militaire. Montez-toi. Maman. Sina ya mandamungu bino wapi? Bino ti. Papa atange. Mandamungu approché. Mutete. Bino wapi papa? Mutete. Sima mandamungu matani. Ok. Banal. Mandamungu. Petit pays. Banal c'est Paris. Mandamungu. Après ils zinda. Mandamungu. Lève tes paris. Vous devez prendre le moment, vous devez tout finir. Maintenant, que la moralité, vous devez prendre le moment, vous devez tout finir. Madame, vous devez produire d'ennemis. Madame, c'est ma belle. Madame, après Madame Bandal. Madame Welisa. Madame, you know what? Pardon? Madame,
Kabinda, Lembaga, de la Basila. Kabinda, Bozela, Papa Makibozela, Lembaga, Papa Makibozela, Mongo, Lembaga, ok. Ok, Binoa, Bokama très bien. Après, Bombo, champion du monde. Allez, Bokama, après Bokama, Bana Mutazeli, Bokolo Bonkoko ya Lingomba. Na kende kosambela kuna na bombo. Denge bayambaki na Bokoko nyonso. Bafandisi ngana, bapazelana. Après na bimi lipeka etengamaki, etengami. Très bien. Vous avez combien de choses c'est la boye? Allez, Bombo, tourne le bilan. Bana Mutazeli, Bombo. Allez, tu n'attends l'émission, mon seul à Molongo. Bombo. Tata Moussa Makolo. Tata Moussa Makolo. Tata Moussa Makolo. Bombo, Bosala Naki. Maman, vous deux. Allez-y. Allez, qui n'a pas l'émission? Lui, c'est un logo du bloc-note. Car le bloc-note, il y a la bouche. Qui n'a pas l'émission? Combien? C'est une famille ridicule. Allez, téléphone. Nous, c'est le côté bloc-note. Il y a la bouche. On peut le côté cartonné. Comment boy? On a perdu la puta. Nino. Yad. Mawa. Les gars en contact. Soki na leki ama be. Mama, pardon. Paka suka mboka. Paka suka mboka dawe kota.
Maman, viens me continuer bonsoir. Bonsoir maman. Mademoiselle Telfa Chache. Voilà ce que je me repose là. Ah ouais, tout. On va sur place. Au fond de là. Ah. Tchata. Tchata. Action moninga, aya pesa nga moto le kwasa mtu normal. Ebeta na calme. Bele bon. Alfonso. Bele bon. Namora Jack. Zadana. Imagem na biso ya. Wapi? Yaba nani? Yaba ni kazi. Ya na monelo. Comment la qualité? Ici chez nous c'est la qualité. Ici chez nous c'est la qualité. Ya moyo wako maesi. Aye bisa wataji diligence. Ah.
mosusu otikali soki baautorité nyonso tosili tobengi faki première fois tongana allez, Okatanga, Lualaba, Boleka. Baba Mungu tete tofurahiwe, Baba Mungu sadaka yetu, Baba Mungu Ale Katanga, Baba, Katanga, Mungu mwanzo tokota, Koyema Saba, Mokotanga, Mokota, Baba Mungu de, Kozo kende maneni maneni Afrika. Katanga, Mungu mwanzo. Nakuja na.
Nagatika. Jour du 54e anniversaire ya bamvwidi bana oyo bakota retraite mpona koretrese milimo mpona koprepare basavant oyo ya 4e génération mama osimbisaki godi na yo ezali awa tata molimo mosantu alobaki deja satana yabulu tokokanga ye na esika misala ezali kosalama ndenge azomona tosala misala boye ale tokangi tobwili tokokanga ye kaka esika tozosala kosala misala wana eza liloba tata molimo mosantu tokobloke diabulu kaka na esika oyo okomona kaka oyo olobi nzambe elekaka te makiona papa selo mpona nini otuninga te papa selo mpona nini elekaka te mpona nini elekaka te babolemene kombo mpenza tata nzambe okave kombo mpenza tata nzambe okave oyo akanaka yango wana kaka esalemaka oyaki nzambe kendelianga eliabu atika biso kokimia okosiendani kanga eliabu bakanga kaka biabu ndenge misala yango moni papa aza totokisa misala partout boka wana misala ye kosala misala akozala kiduka alokozala file ozalaka nde mayele kene momonaka ye wana apart kopumbwapumbwa na ye na seke na ye na mikile na ye na manzaka azalaka nde mayele te zoba yebu nezala vie mayele te zoba tokokange kaka na misala place ozomema babruki place ozomema banga place ozobala beton place ozala nti tokokange kaka na misala azalaka zoba
ndi vunda marafuru mwana wanikuka bungi kuna manu lususumuka mkiu lukanama ndi mukunda lumuna dinu Anditu subatata noise. Mkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela tufukamane ye tufutile fundile matondo kwange tata kisonokele tata ngenda kutima ufumo ndongo ndongo za velela munzabi mosi tata simoni kimbangu kiangani mpe solo matutambuli mulumbu cha unu tukamafaiki munkanda ngetata nzambi kanda wavanguka yimavaikili muzumo kwa ngetata nzambi votulifundira matondo tusalili mpesalo tangu yifweni mpasi vutavambana betu tuvambananga ngekuvambananga yebetuko landa mwana kumusi ovotolweki muluvuvamu muntu vanavinga kyandi kenzo ngatu vavana vatutitula ntuvatulwakili katula kondoko mufukama ikuvutilila fumbe la matondo bona sweka ye muselemi ye mvivu mediawu ye balongo bakunda bamu Yerusalemi beto pe kutofila kanandiko mbazi lumingu njoza nzambi sizazibuka mukuke misa ye kusanisina pika vuma wonsono maana makubiki lingetata mwanda velela kwa bakuze yibale mulukuzaya mautu zolaleto mona kansi voye kubika sankadi mpemba vempula yediata kutsempeta kwa ndongo musola kwenge dieto se mwana yetata mwanda velela Ntambo vanga mfumo Yesu Kristo yo zola kwa mtata nzambi wasi yo mtuadi wa mtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga na yetu tuko ya kuelevu se ye mwanda wa velela. Amen. Mukunda nukulati kulula
rendez-vous lundi 8 F5. Twende Rugambote. Kabu befunati babendele vanafunikie nolo. lisusu yo tokolukango tokolukananga na baboka banani eno nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba pe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango Bandissa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala
Est-ce que mosala pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino